tomboli maboko pe na tondi nzambe po na ze na besoin ke batanga kombo na ngai Honoré Ngbanda te mais na ze na esengo ya koyoka que discours oyo nazalaka kolobela bino depuis 2001 moto moko azolinga koyoka te 2005 moto azoyoka te 2010 moto azolinga koyoka te 2015 moto azolinga koyoka te lelo oyo ekoti na monoko ya bandeko banso ya ba congolais banso sikoyo bakomi occupation libération résistance esengo po na ngai ezali lelo ata na kei na yebi ke etumba eko continuer po etumba wana eze ya bino etumba wana eko continuer po etumba wana eze ya bino. Peuple congolais lo sako toyesusu na video bandeko pona ko essayer ko lamusa bandeko pona makamba politique na ndenge ezolika na mboka politique ezokeni mabe makasi bandeko. C'est tolandi point de presse ya Jean-Marc Abound na kati alobi babulo komoko boy otostoyoka bandakala. Il a parlé de l'incompétence notoire à Félix. Il a dit que Félix était un danger au sommet de l'État. Il a enfin dit que il faut imposer révolution pour la prédation wana na amateurisme amateurisme au sommet de l'État. Ce qui doit imposer révolution wana te alors eko soukate prédation eko soukate to ko kelena ekatombe. Ya wana bandeko na otuna eloko nini ya sika boyoki place wana. Na likambo ya incompétence notoire. Papa Honoré Ngbanda lobaka Félix akosala eloko te. Bongi vidéo eza. Ayebaki ya kosala eloko te po azape na pouvoir ya kosala eloko te. Alobaki yango déjà bandakala. Na o estali danger. Alobi Félix a danger au sommet de l'État. C'est pourquoi Papa Honoré Ngbanda appelle ça la solution. Alobi il faut l'arrêter, le plaquer au sol. Pour avoir danger, ce que tu Congo qui alobaka mo déjà bandakala. Na vidéo ezali. Na amateurisme au sommet de l'État. Oh ya lobaki ke il faut se soulever solution ezali soulèvement populaire. Yango Jean-Marc Abound alobite. Alors il faut imposer une révolution entre la prédation et l'amateurisme au sommet de l'État. Ce qui t'a imposé révolution et qu'on continue alors tu communiques à tombe. Et là c'est le bizani. Et là c'est comme moko tezali. Nyon surtout biso na résistance. Aussi to lobango Honoré Ngbanda sa loba après sa solution. Et tika kanama boko et à peuple congolais. Yama toujours babandeko to téléma. Peuple congolais totel makambo nyonso tu o Jean-Marc alobi biso bana ozela makambo na te ta musu to linga to yoka makambo asika soka te makalo baka bomoni nga ye tango yema na kati ya nini alobi ke non na regretter ndenge na soutenir ki Félix comme président il me fumoli la to place on loba o soutenir ki ndenge nini parce que biso to banda ko zelo loba bomoni nga ye ndenge na mataki nikola mpunda et loba maki nanga boye il fallait na sala boye boye o fungoli nyonso to comme ça to yebike o lobe biso likamba sika bo ande loko to benga ka deal makambo za na kati ya deal on to yebi yango te mais oh nyonso esale maka oh nyonso yo lobi max ka Jean-Marc Abound biso to yebi yango résistance a yebi mutu sa yebi soko landi ba chaîne ya résistance et pas ya dosta okoyoka batu nyonso ba kana ba loba makambo nyonso to o Jean-Marc alobi ata likambo ka sikezate likambo zo kam sa mutu place wana ezate yawa siko na tolobi bandeko bomoni Jean-Marc Abound Félix bango nyonso mibale bazana mokonzi bo moko kaka mokonzi wana oya yaki ayibi pouvoir ya peuple oya pesa ki Martin Fayulu akamata pesa ngo ya mokonzi wana ka moko akoti na kata ndako babengi UDPS azu pouvoir oyo peuple apesa ki Martin Fayulu apesa ngo ya c'est si manga comme diriger kende boy zonga boy sala boy ti nyoko la peuple azo nyoko ma ye moko azana pouvoir ko sala loko moko te pas ape na pouvoir te bazo diriger ale sili ngala na ye sili ale siko vanda ale ba comme telem sabato siko Jean-Marc Abound telema songolo paka ba telem si ba bo telem la contre ye ba bandeko ba nyonso la ba mabso na élection wana boko sale loko moko te changement moko pe kozala te parce que moto azo coordonner kuna likolo ezaka ye moko a changer na mpe ezali nyonso manœuvre oyo wana ezali ya ba occupant baluka ba changer ba kotaki na Félix ko ba ko bolinga ba kota na ba Jean-Marc Abound na ba o mususu bazo bima pene wana pona éviter pourquoi ba bini bango na mbala moko non pouvoir oyo ekouta et pas ya occupant ekobongsa Congo ata mokolo moko te biso nde tozali aba congolais biso nyonso to sengeli to telema na Jean-Marc Abound na Félix bango nyonso to libanda
makambo élection ezate makambo élection ezate élection ko arranger loko moko te mboka eza occupé na niveau likolo élection ko sa loko moko te azo organiser élection na ndenge na ye azo sakana biso na nko ya mwana munyarwanda wana moko azo sala audio azo finga abi ba kongomani ni bambuzi ngeli ko ba congolais ba ntaba en tout cas ngate ngaza ntaba te bazo finga so parce que bazo manipuler biso ndenge no surtout o bango balingi to telema peuple congolais to telema élection ezate élection ko même biso loko moko epai moko te e ko sala biso loko moko malamu te bandeko botala bomoni ba américain ba comme changer langage pour nini eza pour biso tozo telema tozo lemba te tozo telema tango américain aza ko mona ke opinion et même ba européen a opinion publique na ezali saisi il faut changer yangwana biso le 20 août toza na marche lisusu na France botelema bolemba te botelema biso na kati ya résistance biso elongo na mama Candido Kike tozo kende toza liboso biso na kati ya résistance to parlera des hommes des gens te nous on ne parle pas des gens nous on parle de ce qui se passe au Congo banda ko baba mtusongo la sali non bazo distraire bino ba eli bino bozoba mususu voilà soki penyel ali a ça soki na wana o abongani ba izali apeni abongani esengeza na likolo ero ezama ko mutali Congo oh mutu x asali boya mataki na nzeta etal bisote ma mutali biso za makambo mboka parlons du Congo parlons de notre pays arrêtons de parler des gens ingeta tomboli maboko pe na tondi nzambe po naze na besoin ke batanga kombo na ngai Honoré Ngbanda te me naze na esengo ya koyoka que discours oyo nazalaka kolobela bino depuis 2001 motu moko azolinga koyoka te 2005 moto azoyoka te 2010 moto azolinga koyoka te 2015 moto azolinga koyoka te lelo oyo ekoti na monoko ya bandeko banso ya ba Congolais banso sikoyo bakomi occupation libération résistance esengo po na ngai ezali lelo ata na kei na yebi ke etumba eko continuer po etumba wana eze ya bino etumba wana eko continuer po etumba wana eze ya bino